Barcelone TV. Vas-y. Ba papa mpe bamama, étudiant na baprofesseur. Voilà, donc mbote mingi bandeko balandi ya Naomi Barcelone TV, ya boss de boss Naomi Barcelone et pourquoi pas RK Muchanga Champions League. Napesi bambote ebele. Merci na ndenge oza branché, scotché ya olanda émission na bino kitoko, invité face à Lalou ekumbamaka bongo na Lalou Maleba, le professeur de la bière, autrement dit Monsieur Flamingo. Et merci na ndenge opesanga espace kitoko, boss na ngai, nasololaka na bafan. Merci na bafanatique tout, baabonné na biso tout oyo boza déjà branché na Naomi Barcelone TV. Et quant à moi, napesi mbote na mon boss RK Muchanga Champions League et puis na Jiveshin Toya, le père des jumeaux, et puis na prophète Diembala, napesi yo bambote. Mama Fifi Lukula, napesi yo bambote ebele. Et puis na mama ni mama ni, napesi yo bambote. Babi awa toza en direct ya commune de la Gombe. Toza na commune de la Gombe, na rond-point Forescom, et toye koluka ndeko na biso moko ya mwasi oyo tokosolola nde lelo, parce que ye mpena azalaka na ville, eh. Et bocomprendre na mwa cache-nez mpo babi to respecte mwa bageste barrière. Donc ndeka ezalaka et déjà nazokota mpona kosolola déjà na ndeko na biso. Bayebisi nga aza awa, mama Fadi olanda biso. Mama Fadi, toza déjà awa, toye kotala ndeko na biso Real kotanga mpena natambola. Toza koluka ndeko na biso, je sais pas soki mpe awa, toyebi te. Koko kokoko, maman, bonjour, hein. Apporte ça grâce, porte ça grâce te awa. Bonjour maman, apporte grâce, grâce au théâtre, ça la théâtre ah te. Ok, merci beaucoup mami. Et toye, voilà, totuna babi, tokomi awa na kati ya, donc faut totuna tuna babi ete. Voilà, bébé, ça va? Bonjour, viens. Ça va? Et t'habites ici? Oui. Tu connais maman Grâce? Ouais, c'est ma mère. Oh, c'est ta maman? Oui. Oh, ah bon? Oh, il est où? Il est à la maison. Il est à la maison? Oh, tu es son fils? Oui. Ok, bon, pour comprendre, hein, babi. Moi, français, moi, qui peux le voir, ba petit, ba tête, ba tu makasi na français. Et tu as quel âge? 10 ans. Tu as 10 ans. Tu as quelle année? Sixième. Sixième primaire. Waouh! Oh, félicitations. Oh. Moi, na ya ndeko na biso Grâce, donc, vous comprendre, hein? Nga pe moi français ala kanango. Na, tu t'appelles comment? Joyce. Bébé Joyce. Ouais. Je suis ravi, hein? Je suis ravi de te voir. Et voilà, l'appeler alors. Voilà pour comprendre que la loupe a débrouillé moi mokie, moi bapeti oyo nabikisaka bango te. So nakutani na ye, nabetaka bango ya momo mpe ya boye, donc esalaka mwa bien. Donc toyosola na ndeko na biso Grâce. Grâce ye nde toyotala, donc babe ye nde toyosola nde lelo na kingakati ya lelo tozala na ye. Et bocontinue toujours kos'abonner massivement na Naomi Barcelone TV et puis na Barcelone Star TV. Yango wana nde ba chaîne na biso. Donc voilà, grâce, grâce, grâce moi la ville. Hey, grâce, non, s'il vous plaît, bima to to totala. Non, grâce. Ah, bakata koma bafai no, bafai no, bana biso bana munu lirako. Toye oluka ota, toye oluka grâce. Bon, fayaka tosala osime, fayaka tosala surprise, nde balobaka bima ko mama. Kwani? Oh. Grâce, ça va? Moi toyamba nia te. Oteyamba deja. Système système akude. Omoni surprise, hein? Et surtout namoni Joyce. Vraiment, bokuti abeta bale. Eh, abeta bale awa. Ye alinga bale lokolo. Eh, jogo. Eh, mopesi mwana mobimba no hein. Lelo franchement naokoka. Oza déjà wana Kingakati, donc ozoleka deja direct ya Kingakati. Bafanatike na yo balingako mingi, bango nde babe na sola lulukela biso nanu Grâce tosola na ye, bamona yo mpe baotomona na bafilme awa déjà na Barcelone. Siko faki oleka mpe yo moko mpo osola na bango. Yango moni tobaki tosala kwa surprise na caméra mbala moko, malgré tout mpenza na bakati ya baville awa, toa mpenza na ville. Sinon ça va? Ça va. Nzambe abatela. Nzambe abatela. Tokokota na biso alors. Pas de problème, non? Comme ça, tokokota. Ok. Bébé Joyce, ça va bébé? Waouh! Pas de grâce. Mpona clim, hein? Ok. Clim esala biso mwa kisoko. Esala biso kisoko makasi. Kisoko, lobebisika kisoko. Esala biso mwa kisoko. Grâce, sinon kimi ali, hein? Ça va. Tobungi te. Obungi te. Tobungi te. Lero yebisinga poste Forescom nga bia nga mpenza na mwana ville ya ntongo. A immeuble ya chez Timbal. Oui. Sinon. Ouais, ça va. Moyebisika te koya kamera obikisa na yo tala nga ona bite te yo inauguré ka ndako mba. Danger. Inauguration okoti okoti lelo be lobi. Oui, nakoti elobi na butu. Nde na bongisa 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 kaka. Ah, sinon ça va. Et nga na préféré tosola na biso nanu. Nsima toketambola na biso libanda, olakisa biso nanu ville ndenge ndenge ezala na ndenge ezongi. Et sinon bafanatike oyo balingako Grâce, bango nde bayebisaki biso: "Lalu, lukela biso Grâce, tosola na Grâce." Baka tomona mono na bafilme trop awa, ezalaki important yo moko osola na bango. Et Grâce, bato baotala yo loko eza mbala liboso oleka na Kingakati awa. E awa na Kingakati toyaka na mposa badécouvrir star na bango Kingakati. Donc toa mpenza na plateau ya Kingakati awa, donc Kingakati nde makambo. Donc baka na mposa badécouvrir star na bango. E yo moko sikoyo loko oza mieux placé awa koexpliquer biso Grâce awuti wapi mpo azala lelo Grâce, abotami na famille nini, tout ça, tout ça, si na ndenge Grâce akomi lelo Grâce, bato baotala ye. Merci. Kombo na nga Grâce. Grâce abotami na famille ya six enfants, trois filles, trois garçons. Quoi encore? Trois filles, trois garçons. Trois filles, trois garçons. Oza mwa liboso? Non, naza quatrième. Quatrième. Oui, naza quatrième. Papa na nga kufa, mama azali, aza Ok. France. Ah, ok. Oui, donc ape totikaka mibale, nga na Mibale. grande sœur. Donc ere mo tobetele to toya kaka 0 mètre. Zéro mètre. Ah, ok, eza bientôt omona ye mpe. Oui. Donc c'est ça. Grâce abota ana mwana moko, bamoni ye, Joyce. Joyce, bébé. Oui. Joyce. Ana mwana, donc c'est ça. Mais non, nabali te, mais naza engagé. Ah, ok, donc oza engagé quelque part. Oui, naza déjà engagé quelque part, mais non, nabali. Non, obali te, ok. Mais sinon wana eza vie biologique. Oui. Sikoyo na vie artistique, bato mbamo basutu kaka bamona Grâce na théâtre mbala moko. Eyebi te Grâce auti na groupe nini, abandi théâtre wapi mpo akóma lelo na basuccès oyo Grâce lelo akomi nango mpe. Ok, Grâce abandi théâtre ni na groupe ya Mike La Duchesse. Ouais, ah, président Je te Mike. salue. Grâce abandi théâtre ni na groupe ya La Duchesse. Bon, nazalaka vraiment na mposa osala théâtre te. Nazalaka na mposa osala théâtre te. Navanda nanga kaka na ndako na grande sœur nanga, totala TV, nayeba pièce wana ndeti lelo na motu ezalaka so nabosani te, Noir sur blanc. Pièce yango, Fashi aza kokata bilamba. Natala, namonaka ndenge baojouele, basepelisanga ngabi eh, groupe mo baojoue bien boye ndeni. Ya mpe namoni bakomi recrutement, ngabi eh, nakokende nga, nazwa nanga numero, nakendanga kuna. Alenge mpe nayaka kobenga bango, naye mpe nakei. Ondenge na nini? Wana ezalaki na 2000 2000. 2013. 2013. Na 2013. Ah, ok. Oui. Nde nabenga mpe bango, naye mpe oke kuna, bayebisi nga biso torepeta na bateni ya bavarese ya RDC. Nasomba mpe teni, naya mpe nabanda barep. Donc ezalaka mpe facile te parce que nakuta ba Naomi Barcelone wana, donc bateso bachaud, nayebisi yo. Donc mais tellement nalingaka mosala na nga, donc nabaka te na olonga te parce que ebele toyaka na bango bakoka te. Tokokanga te, nga na jeune fille, balobela lobela nga bongo sa boye. Non, nga tellement nalinga nango, en plus tellement nazala nanga motu nakoka nango oloba te, nazala na respect na motu nyonso. Donc namona yango normal parce que place nyonso tokendaka, mambo wana ezalaka kaka. Toke na groupe mpe bamusicien, okokutaka baya droit bazali. Donc nga napesaka bango respect na nde nayaka kokutela bango, nde omoni lelo mpe naza oyo naza. Donc sili oza oévolue kaka na groupe ya la Non, groupe ya la Duchesse déjà ekufa na mingi, totravaille na biso esu te. Na évoluera mpe na groupe ya Papi Cador, je te salue aussi. Oui, nayaka mpe na groupe ya Papi Cador, donc c'est ça. Donc wana baprésident soki banda groupe ekufa nango, na odécida na yo orfa no na palais, mais otikala kaka. Oui, nanga so babengi nga, nakenda na jouer, nazongi nanga. Et l'air oye oembrasse monde ya nzonzing, e nana amema yo na nzonzing? Moto amemanga na nzonzing ezalaka mpe kaka Papi Cador. Papi Moto Cador. Akotanga na nzonzing vraiment ezalaka Papi Cador. Nayebaka akotanga epa Papa Montana na Lemba. Na Lemba, ah. Oui. Donc film ne ya liboso na banda vraiment nzonzing kuna, na jouaka mpe actrice principale. Donc yango wana, après wana nakomi, akomi obenga benga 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 nga, ale osalaka Papa Jean Thibault. Te sali papa. Navanda mpe kaka boye, namona abenganga, bayosalanga émission epa Fani Kataleya. Ayosalanga émission, nakoma kotravaille na bango, nakoma kotravaille na bango. Mais mamu na bango oyo esalamaka ye na Top Vision, nga nayebaka nanga te. Ere na bandi otravaille, eyosala mpe ke ya Nico Shege aye obenganga: "Non, Grâce, oza na film moko, ozojoue makango ya Dadi Kitambala." Mpe Mpe ya sonami ya Dadi. Oui, nayebisi: "Ah ok, problème eza te papa, naosisa tournage naza nango comme ça naya", parce que natikala naka na ba deux tableau. Sikoyo nayo à l'époque ezalaka babenga bo banani? Nde baproducteur? Non, nani, Jorvi azalaka nani? Ah, Cordon. Cordon na biso ezalaka Jorvi Mwanda. Jorvi Mwanda. Bon, balobaka ke nyonso oza mposa oke tourner, il faut osenga permission epa Jorvi. Na yo obengaka Cordon, abi: "Cordon, yani ko abenga, il faut nake kojouer na Top Vision." "Oh ok, problème eza te, nabenga producteur mpo ayebaki yo ozoki ojoue." Après ayo obenga producteur: "Oh non, biso bato ya eko tojoue na Top Vision te." Ngabi: "Comment ça? Nga na ye na ye nanga kaka kojoue." Bon, En plus bakoti yo. Eza yango groupe na nga mpe te, eza yango kaka juste eloko moko bato bazosangana mpo tozwaka moto kuta akoki ose décide liboso nanga eza Mike la Diche. Mais akipa aninga te parce que ye naza président na nga. "Oh non mama, ou soit toponi Top Vision, ou soit toponi Eco RDC." Ah, ngabi: "Ok, c'est bon", parce que nga nazanga mpe na eloko opona te. Ngabi: "Papa, nga na ojoue kaka kuna, na ojoue mpe ah bino nde so omoni na ojoue te ah." Wana Wana bino bino moko. moko. Eyo osalaki na yo ojoue film wana, akotaka, ezalaka Darling Bachaleur, film yanga liboso najouaka na Na Top na Vision. Top Vision. Yango wana Darling Bachaleur, ere na yo ojoue yango, batali: "O non, moyen na joue lisusu na Eco Na Eco RDC RDC. eza te." Ngabi: "Ah, nde nayaka nanga mpo otikala na Top Top Vision." Vision. Après osala bamoma moko mpe babenganga mpe lisusu te, navandi. Na Top Vision. Oui. Oh. Sikoyo na eloko eloko yango, on dirait esalamela bino bato ebele, eh. Ke pa évolue, pa bafini, parce ye moko Top Vision moto afinaka bino bien, bacordon na bino banda ofina bino. Bon, nayebi te, ah. Nayebi te, bango baza na bango, abimisi mbongo na ye, ntango mosusu atie casting na ye. Mais bato ntango mosusu mpe badirige ya film, mona producteur atie casting na ye, pa ntango mosusu aza na bato na ye, il faut atia. Donc nayebi te soki ezalaka bango moko to eza bato basalaka bafilm, nayebi te. Mais nandimi te producteur akoki ofina moto, parce que ti azobimisa mbongo ne ande na mposa bato Parce que batravaille. aza mokolo chaîne, ye aza mokolo film, l'air ya abi botielanga Grâce wana. Bango baa na eloko ya koloba te. Donc, Bon, c'est que le ye problème moko mpe komani, omona moto mosusu baesi ebenga Grâce, ntango mosusu mpe omona akosi nini ke o Grâce wana aza nini na temps te, o Grâce wana babi aza tournage mosusu, ntango mosusu mpe tosololi na biso te. Tu vois, donc ekoma mpe ya mobongo. Yo na Top Vision signer contrat te? Te, nga signer contrat te. Mais ezalaki nango facile, okomai noka kotourne. Nakoma nanga kotourne, ya Niko aza kobenganga souvent. Niko moto anda obenga yo? Ngai Niko ka moto aza kobenganga na Top Vision. Oui. Po nde ba Top Vision ngo ekendela, bato mosusu banda kobanga wana mosika, surtout basi. Soki aye, fo aleka nao na nde balobaka abattoir, apesa nao nzoto. Non, tu vois, omoni eloko wana ezala nango kutu partout. Tu vois, eza partout, ezala na bagroupe ya théâtre, ezala na musique, ezala wapi, eloko wana eza partout. Le problème ezala nini? Yo moko mwasi, yebaka kose discipline. Mobali amekaka na ye, akoki koya na ye, alingi nanga, alingi nga. So nga na boyi nanga, oforce nga te, otikaki ne pa mosusu, tu vois. Donc bango balinga, bango bakende na baabattoir wana, bango mo nde balinga yango. Mais toyokaka so esimbi te, nde yango bafinaka bino. So nde toboyi yango, moni bafinaka bino. Yo ekomela wana te? Tenge ekomela nango nga te. Nge ekoma kaka ke non, namoni ke baobengana bango nga lisu te. Navandi nanga pe. Boverifie apa na ye mo, ye mo patron te, papouche. Nga vraiment nazala nanga na caractère wana te. Nga azala nanga, so namoni ke obenga nga, na oya na osala mosala nanga. Mais so namoni ke moto moko abenganga te, parce que toza ebele, to mosusu aza mpe na bato mosusu na motu, fo abengaka, tu vois. Eza kaka te ke noko atiaka nganganga te. Donc namona nanga yango normal. Ata mosusu bandeko mpe mosusu baza mpe bato, fo bajoue, bamona mpe bango, tu vois. Donc nga mona nanga yango normal. Alors na Top Vision nde wakokuta ba Barcelone, ba Princesse? Oui, nakuta Barcelone, nakuta Princesse, nakuta Darling, nakuta esungai na basi mingi oyo toza kokutana na bango vraiment na batournage. Bango wana Manchoni, nakutama bango. Bovivre na bino bien? Très bien, très bien. Barcelone déjà yambanga bien, parce que tozala nde déjà na groupe ya Mike la Duchesse. Bango bazala na groupe A, biso bato tozoya sika tozala na groupe B. Joua mpe na bafilme ne? Bafilme ya Barcelone? Oui, nauti ojoue na mwana poto, nauti ojoue oyo mpe ebima kala mingi te awa, nauti ojoue. Je te salue encore, ma yaya chérie, parce que ata wana ya na ngai. Oui, place tookende wana. Ouais, batanga bacours na bango anglais, batanga vraiment esika. Ah, oyaka mpe ya solo mpona kaka bango natanga na Alliance Belgo. Oui, atanga mpona batanga na frontière na nga, oui. Sikoyo yo basentiment osala groupe, yo ozalaka nango te? Te, sikoyo te. Mais eza parmi idée na yo? Te, napensa nanga yango te. Soki osala groupe nde nasala kala, mais napensa yango te, parce que ere yo osalaka groupe La Duchesse epanzani, bato ya poto babenganga ebele, esanoka groupe biso moto bando futi oyo bachaîne na Kisasa. Nabi te, nakoka te. Séminaire nalaka na joue groupe ya pasi, groupe ya pasi. Na bino basi oyo ndenge ezalaka nango pasi te, parce que yo oza nokutu mwasi, mwasi yaka nino opportunité ebele. Te, na ebandeli lalo eliaka kaka, omoki na bakatikati, mais na ebandeli esala motu mpasi bapo fo futa chaîne, fo tournaka, so oza bamatériel te, fo luwaka, donc nyonso wana mbongo. Donc c'est ça. Nga vraiment na relation na bino, relation na bino bapoto baebele bana bango, mais surtout bino basi boye, bino basi boye nde mwana mibali te. Te, barelation baza na bango, barelation baza na bango. Ndeti nga nano nakoka kosenga bato te. Nga aloba moto ye moko akanisa nga ke kosenga, vraiment nakoka yango te, tu vois. Siko ere osala groupe wana, omona teke ekomi so bisengasenga, donc omonake so fin du mois ekoki, ofuti chaîne ya bato te, donc okoka te. Donc c'est ça. Et grâce pas na idole? Eso na bino aza idole na kosi. Oui. Wana idole te? Nga ma nakota théâtre na idole ya motu te. Otala no bato te? Te, nga natala groupe nde ya La Duchesse. Nakuta Facha ojoue, nakuta. Donc à l'époque? Oui, à l'époque wana. Oyo obotami wana, otala théâtre te, kaka otala La Duchesse? Te, nazotala baya nanga, basila bapeshanga, balipati ya Denise. Donc bango wana naza da otala deya bathéâtre, mais kotala vraiment na ndenge ke esepelisa nga nakota théâtre te. Donc ere na yo tala nde groupe à La Duchesse, en tout cas ma lokuta mabe te, yango nde vraiment epesanga vraiment sentiment, donc ejoeli na bango, parce que La Duchesse eza ba La Duchesse, babobo baza na baligne na bango mo boye balandelaka, tu vois. Donc yango wana vraiment. Donc yango wana, kasi mutu nyonso to avant alaka alongi na ndako na bango ti akende place ekatalaki. Yango na biti natala bango. Epesa nga ata mwa idée ya kojouer. Oui, natala Fashion nde ojoue, natala Barcelone ndenge ojoue, natala ba Myriam. Donc wana bafille bazalaka ebele, ba Myriam, Joyce mpe, parce que nga nayaka kokuta da Joyce na groupe ya nani, ya La Duchesse. Nakuta Joyce, donc na ba Joyce baojoue, ba Myriam, ba Priske akuta yaka nsima na biso. Donc c'est ça, bafâché. Baraïs. Oui. Donc grâce à bana idole te, hein? Donc grâce à bana Te nga aza idole te, mais nasepela yo namona baya nanga ma baojoue, esalanga vraiment bien. Oui. Parce que yo mondo ofandaka lere ojouaka, osantaka ojouaka ndeti nani? Bon, nga mona santa yango te, mais bafani nanga mosusu bakomona bake e mona ojoue lokwa ya Gabi, e mo baomona lokwa Masirika. Donc bato bakomonisanga bongo. Oui. Ah, esalaka mpe bien. Oui, esalaka bien. Parce que naomona, parce que ebele batangeli yango. Nga atangeli yango te, nauti vraiment classe e nauti ndako na ye nde koyekola. En plus nazali na souci vraiment nayekola mosala nango. Yango eza so naojour mwa bato batuna: "Grâce, otangeli yango?" Non, natangela na yango te. Natangela théâtre te, tellement naza na posa koyeba nde théâtre. Donc yango nakoma ojoue bongo mpo bato basepela nango. E question moko euti libanda epa Mama Fadi. Mama Fadi aka na États-Unis, boutique d'habillement La Main de l'Éternel. Abi tuna na Grâce po biso nakinga kati ya raso, toyamba yo, tozwaka photo, toposte déjà na page. Comme baquestion na biso, baquestion ezowuta de part et d'autre po totuna. Abi tuna na Grâce, balingaka bayeba, bamonako trop na président Caleb, relation na bino yakani? Eh, président Caleb amonanga ne trop te, seke wana Grâce oyo yanga te, baconfondre, parce que président Caleb ano epai ya biso tobenge koko, parce que président na biso Mike la Duchesse auta na groupe na ye. Donc biso tobenga président Caleb koko. Mais kojoue na président Caleb, vraiment ku tojoua mingi te. Toti okutani na film ya Barcelone oyo oyo ezobima na film mo mpe esu, tokutana na ye epa Mayonnaise, président Mayonnaise. Donc c'est ça, kobima vraiment so tokutani ata quelque part te, nano te. Ah, seke seke baconfondre, parce que bagrâce baza mpe ebele na théâtre, baconfondre. Ah, ok, boconfondre Mama Fadi. Donc question wana, Grâce aye boconfondre, aza koko na ye. Bon, bokokutana na bango mpe eza na mabe te, zokomba po to entre nous des artistes. Te, kokutana eza ngo mabe te, mais kokutana nde non, tokutana te à part na bascène, tokutana na balia tournage. Mais kokutana oyo ba quelque part oyo namonaki ata ye oleka te, wana nde tokutana te. Bocomprendre, towana Grâce. Sikoyo yo Grâce nani? Ngai Grâce Welo. Ayo Grâce Welo. Welo Omankoy, parce que na motetela. Motetela. Oh là. Na motetela, mama abotinga aza mokongo, donc papa aza motetela, oui. Sikoyo Grâce part na babase nde bakangana na po babina théâtre, bokoma munam na base na yo. Yoka, yo ozalaka na Bebi wana, azalaka na Princesse wana, yo mpo ozalaka na babase na nga. Bango nyonso baa bacopine na nga ndenge ya babase te, bacopine na ndenge tosolola na biso bien. Nazala na kanda motu te, tozala mpe binemi na motu te. Bango nyonso, Princesse, Baby, to Baby ku toti ojoue na film ne na Princesse, toti ojoue na film ne ya bolingo soki ya pasi boye, toti ojoue na film ne Presque, tosolola bien. Princesse tosolola bien. Donc génération na biso nyonso tosolola bien. Joyce, to Joyce ku toutani dai pa la Duchesse, donc ye ku tosolola bien, oui. Mais base vraiment nde nalingaka vraiment mambo babase wana te, parce que yo oyebi ka mwana biso ngo ezalaka. Donc nga nasala vraiment effort ya koevite makambo, parce que nakoka makambo te wana, eza nature na nga. Nakoka nanga vraiment makambo te, nalingaka barancune te, nalingaka moto azala na eloko moko yanga na motema te, parce que so tokomi okangana wana, ekomi tozali mibale, oyo ya misato oya aye na makambo ne, quatrième wana mpe akoya aye na makambo na ye. Donc ekoma oyo kuna alobaki, asalaki, azongisaki. Parce que eloko wana nalingaka nanga yango te. Yango nazala na ye nanga tournage nanga, tournage esili, nazwi bilamba nanga, nazongi ndako. Donc totikali kaka na WhatsApp: "Boni bebe? Bien, boni ya bien." Mais déjà na président no Mike la Duchesse, barelation eza nango ya bien? Très bien. Bafilm ele pasalisa kojoa? Très bien. Ndeti film oti opesa Chéri Matondo, oui, naza najoue. Mais ce que olobi lobi, soki président la Duchesse ayi: "Bon, lelo oyo naa na posa les artistes ezonga", est ce que bagrâce mpe bakozala na motema kosadere lisusu? Noya, nayokaki yango déjà, ebisingaki groupe ezozonga. Donc noze oso groupe ezongi, nazongi. Mosiko baya droit bofina mpe, bofina mpe bato. Nga sikoyo, oui, eloko wana ezala nango naturel kutu, ezala kofina te, mais oluka ose comporte na ndenge moko boye mpo bango mpe balando, tu vois. Donc c'est ça, yango nde tokemba baesprit. Donc so baprésident Fashe basala yango te, babarcelone basala yango te, tolinga tozala nde toza boye te. Donc yango lelo ekomisa biso mpe na bandenge moko boyebi ke te, so oye mpe boye, fosala mwa litutu moko boye. Parce que Question moko nga moko na na matinga babi ba vraiment sepela ko jouer ba moitié ni pona ko pona ko exciter bato obendela no ba marché. Non, même pas. Ndeti boye na ndako nalati na nga boye parce que naza nanga na ndako. Nga no nde na boye de nature, nakoka na nga vraiment ba pantalon te. Bato bayebi nga, bayebi nga. Na nga so na kotisi ata na chambre yango te, bilamba na nga, donc ba pantalon okoki ozala ata 5 oyo etikali, ba robe ya mikuse, ba jupe ya mikuse. Donc nakoma kutu kosala nde effort yango kaka mpona ba fan, kofinga yango, koloba yango, bino bolakisaka nini. Bon, de nature vraiment nga naza nanga bongo. Eza te ke olata biloko mwa mikuse mpo séduire mibali, non. Ata na pantalon, mibali bazala bango kaka ndenge so mibali linga olingo kaka, tu vois. En plus etala mpe rôle nini ojoue. So batie ndeti rôle mo oza tiele, ojoue ndenge. Babi osepelaka nango fort ba rôle wana, osepelaka babi grâce na ba rôle wana mpena bo. Nzambelaka. Donc wana mpena mboka na ye. Sikoyo le problème eza ke babimisi nga deya eloko wana. Sikoyo ekoma ya moko so bali batio ata rôle moko boye wata e te, yo koto te, yo faut jouer kaka koto ya monga mo mpe nakoma oboya onga bi e nzambe nanga eza nini yango boye. Vraiment bato bayo okomisa nga lokwa mambo ya solo. Garçon moko akomelanga bi: "Grâce, yango ozala ndumba ya solo to ndeni?" Nga bi: "Non, même pas." Naloba nanga kutu te, nakokala mambu te. Ere tokóma na scène, olongoliki yo, otieki théâtre kati na yo, donc oza ya choix te. Mais eza yango te ke non, oza ndumba, oza boye, non. Eza kaka toluka to incarne ba rôle na biso, parce que bango moko bakomonisa biso banigéria baleki biso, parce que Nigéria so obini embrasse, akoembrasse, so obini na chambre, aosala yango. Donc ndenge nyonso otindi, aosala yango. Bakomaka bake banigéria baleki biso. Siko ere tolinga tosala ke no, biso nyonso tozala ndenge moko, bango bakomomona yango mabe, bakomofinga. Mposo otali elateli ya banigéria na ya biso, ntango mosusu biso tolata mpe yango bien, po Nigéria mo balataka mabe. Ntango mosusu totambola mpe na coupe décalé, aza yango mpe na scène, mais mpa na biso nayebi te jour yango. Donc yo na yo na commentaire. Et voilà, tozoluka moyen tobima sikoyo, totambola, tosola lelo e ba surprise eza ebele. Apa grâce todécouvrir so abeda shwama e tomoni yo na ndako ya Grâce. Okoexpliquer biso, ba fanatique baotala yo, babelingaka Grâce. Tomoni yo awa, oyo osala nini awa? Ouais. D'abord, pour commencer. Français trop. Je parle deux. Ok. Ouais. D'abord, pour commencer, je suis le petit frère de la star Grâce Grâce, Mankoyi. Ouais. Moi-même, je réponds au nom de Exaucé Mankoyi. Et je suis là pour la rendre visite. C'est son deuxième jour ici depuis qu'il a aménagé de là-bas, là où elle était. Bon, je suis là pour la rendre visite, c'est tout. Voilà, dimanche, c'est le week-end. Ah, on passe en famille, quoi. Ça compte, la famille passe avant tout. Et voilà, et nga na nga na ye tokei, akende na français, nga na interprété na lingala po nde kaka ezalaka. Et obi petit frère Grâce, oza ndenge nini? Yo olandi Grâce ou Non, je suis leur cadet. Ok. Je suis leur cadet, donc moi, na Mwana suka na bango. Moi, e yo nde sikoyo préféra na yo Kisasa, Kisansan. Ah ouais. Kinshasa la belle, comme dit Fally Ipupa. Ok, mais ce que yo mola otalaki talatala, bato bayebisaka oke oza na ba trait na Innocent. Ah, ben, ça, une fois, mais il y a longtemps, Il y a longtemps. 2013, il y avait un jeune homme là, il me semble qu'on est Innocent, mais moi, vraiment, il était. Ah, mosepelaka art. Ouais, j'aime l'art, comme la plupart des gens. Ok, en tout cas félicitations ya mona yo, et surtout ozwi mpena mwa mokie nde ezalaka okangi yango. Toza ah, donc yo tosala mpe route ensemble alors. Ouais. Voilà la star, la star ye yo, et ozalaka fier na ya na yo. Ouais, très fier même d'elle. Et très fier de la famille. Vous comprenez, deuxième partie c'est net. Donc donc américain bakosa, donc américain Nzambe. vraiment ye yo. Hein, Nzambe. Nzambe. Lunette esali kisoko, kisoko makasi. Merci, nalela kriala mabe. Kisoko, kisoko makasi. Voilà, petite moire na Bruxelles, Jemima Princesse. Jemima Princesse yalingaka tolobaka kisoko boye, kisoko makasi. Et déjà obongami déjà, tozobima? Ouais, je Déjà suis prête. On peut y aller. Tokende. Bon, tokende atwa na ville, toyebisa bino grâce aomema biso na ville, batambwisa biso ville, alatisa biso déjà. Là, bah, déconfiné, tout le monde a déjà ville. Et bien habillé. Merci, la Ah non. Bye bye. Exaucé toi. Wana exaucé na Joyce. En famille, hein. Wana ville, hein. La star grâce. Voilà star grâce. La star. Là, biso baboya bamona yango ville la cheltenma mpe yango oyo cheltenma yango na kuna village. Voilà. Asko toza koteni déjà. Bon, kuna totiki Forescom, atokomomata po tokende galerie. Galerie. Parce que toza nzoka ya 0 mètre na grande terre. Ok. Donc ngai epa na nati okoma epa na ye ba 3 minutes kaka, parce que yango déjà étage Voilà. yango yango tomona. Atobima sikoyo galerie. Le club enino ezalaka boye fieste, hein? Eh, fils eza sikoyo liboso. Boso, hein? Eh, fils ya liboso. Donc so oza deya wana place tookende omona da fils. To misika te na fils la. Donc toza na ville, hein? Grâce, grâce fille ya ville otani abwakami abwakami. Nzombe. Kisoko. Kisoko makasi. Kisoko makasi. Wana innocent nga nabenga innocent et puis la star na biso Joyce. Joyce wana star a star, wana star a star. Tokomi déjà place. Ouais, tokomi. Tomata déjà. Tomata donc galerie. Oui, galerie yango. Ok, galerie yango bata poto botika Kisasa kala. Galerie yango oyo et puis fiesta mpe ezaka bakeke part awa. Liboso ka. Fiesta ya liboso, donc so olingaka mwa fiesta tobimabima babima kaka escalateur na biso yango. Escalateur etrahir biso galerie. L'ascenseur, hein. Siko tokomi, hein? Oui. Salut. Bonjour. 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 Mais on dirait qu'on dit matin. Bonjour. Oh, mon chéri, ça va? Vous allez bien? Ok. Elle est où, ma soeur? C'est ici. Ma grande sœur? Exaucez-moi volume. Hein. Ça, Tu es où? Volume. Hein? Oh, mon boy? Excusez. Viens, chérie. Moi, volume, ça va. Voilà. Voilà. Et la grande. Oh, la grande, La viens là. grande. Ah, la grande. Toro Yambana. Voilà, donc la grande, il y a La Chris- grande. il y a Christelle. Il y a Christelle. Na kotika na. Il y a Christelle. Il y a Christelle Boni. Bien, bien. Nini ba surprise caméra. Mais elle a dit, mais yo te pesi grâce, yo bien grâce te pesi yo. Ngai napesi ye. Ah, Parce que ngai nabotami après. Tokokani. ba bazolo na bino ya grâce ya ma ya ma mi. Ça, vous allez bien? Oui, ça va très bien par la grâce de Dieu. Alvin. Alvin qui? Alvin Baketa. Tu as quel âge? 13 ans. Ah, ok. Tu as quelle année? Deuxième. Oh, deuxième, deuxième secondaire. Ah, ok. Bon. Grâce, c'est. C'est qui Grâce? C'est toi? C'est toi? C'est ta tante. Elle est bien avec vous. Elle se comporte bien. D'accord. D'accord. Toi, tu es l'enfant de moi, Christelle. Ah, olingaki mingi mama na yo ok sikoyo ya grâce oyo aza tante na yo aotala yo na tv okoloba na ya grâce nini? Ah bon, loba mwa makasi, loba mwa makasi epi tala caméra. Okoloba na ya grâce, loba na mwa makasi. Ah. Ok, c'est bon. Bon, obisu comme Alvin, hein? Alvin FC tantine grâce à continuer toujours comme ça, coulonner bien. Et nga nayebi ke nga na otosola so air moko ti. Hein? Omona oza joueur. Beta balle. Na équipe nini? Ah, oza na joueur libre. Ah, ok, bonne chance. Hein? Na se tomati toa na galerie, galerie nini? Galerie présidentielle et wapi toye totala grande sœur, grande sœur ya eh, Exaucé de biso na volume ya TV s'il vous plaît. Et toye totala grande sœur ya Grâce et tosola na ye déjà po azobima azobima oyebika bongo bafemme ya business ndenge ezalaka. E mama sino, bonsoir. Déjà toyambana na biso déjà, donc toye tosolola na yo mwa moke e bandeko baotala yo déjà. Soki okoki kose présenter devant public, esala biso kisoko. Zelanga mpena mama. Je m'appelle Christelle Omonkoy. Je suis la grande sœur de Grâce. Et notre cousine, Sabrina. C'est un peu ça. Donc toza mpenza na famille, hein? Ouais. Ah, ok. Et ya Christelle, oza quantième na famille na bino? Je suis troisième. Troisième. Yo monde ozala no troisième. Vraiment, bon, Nzambe, hein? Et ya Christelle, tozwa mpena ata mingi te po tosonga na Grâce. Ok. Et komona leki na yo koembrasser monde ya théâtre oyo bato nyonso bafinga yango mosala bandumba, mosala bazoba, esala bino ndenge nini na famille komona mwana bino embrasser monde ya théâtre? Bon, auparavant, c'était difficile d'accepter ça. Après, on a compris qu'il y a talent na ye. Donc, on n'a pas le choix d'encourager et d'aller loin, qu'elle soit toujours sage. C'est ça. E naa na posa ser oloba no mwa makasi. Bomoni, boyede biso na volume ya TV, musique wana boyede biso vraiment, esa biso mwa bien. E azala sage, oyebisi ye. E sikoyo na osepelaka mpe la omonaka ye na barole na ye, esalaka bino mpe bien na famille? Bien sûr, ça la bien. Ça la bien. Auti koapprendre na toza camarade ya Barcelone. Oui, Barcelone, nayebi ye, tozalaka kotanga na ye na cours anglais. Toyebani. Oyebani. E sikoyo awa Grâce aotala na TV, Grâce aotala yo, sifo koloba na Grâce eloko moko boye, atake yaya, okoloba na Grâce nini? Bon, eloko nakoki koloba na ye, toujours et toujours, oyo bamonaka ya bafille ya batele oyo basalaka ke oyo non, bafille balekaka batele, bandumba, banini, je veux pas ke ye azala boye. Aza toujours na identité na ye, parce que notre propre père était pasteur, donc agardé toujours identité na ye. Bakoki kojuge ye na mosika, mais de près, soki bakojuge ye, bamonake ya malamu eza. Ya malamu nde ezali. Est-ce que nde boivraye na famille, elle est comme ça, timide, chaud, impoli, respect ou comment? Côté chaud, azalaka chaud te, makoma chaud banda kotala monde ya théâtre. Timide, azalaka timide avant monde ya théâtre. Ntango akoti théâtre, timide elongwa, akoma mpe chaud. Impoli, non. Azala soki amoni ayoki likambo aloba. Et merci, moi intervention na yo ngai esala soka mwa bien. Et nayebi te soki kopesa ata de personne bolanda yo bamboki te soki oza na bango. Non. Zelanga apesa keke Ah, kaza. je salue ma maman, c'est tout. Mama et puis Marie-France Moro-Mawete, je l'aime bien. Maintenant, ce sera tout à l'heure, nous sommes dans personne. Ah, mon fils chéri, ah, c'est mon cœur. Alvin Baketa. Alvin Baketa. Mais par contre, c'est Bye bye, je vous laisse. C'est bon, on a eu Christelle Omankoy. Et tout sur la paix, moi, je suis Vanessa. Vanessa? Sabrina. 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 Et je peux te libérer absolument pour tout le monde qui besoin de moi, tour na Christelle. Et Sabrina, Priska, azo, yaka no boye Sabrina, yaka no boye, boss na biso. Sabrina mwasi kisoko, famille eza na basi ya kisoko hein. Et Sabrina, bayebisi biso ke oza cousine ya Grâce. Et bato baotala yo, Grâce azotala yo sikoyo na minute oyo na TV. Et Sabrina koloba nini mpona Grâce? En fait, nga na encourager parce que ça, en fait, ça me plaît, tu vois, de la voir dans ces mondes. En fait, dans le Congo, on ne les prend pas trop, en fait, trop en valeur, mais moi je l'encourage, qu'elle parle loin. Donc, c'est une fierté en fait. Donc, je l'encourage beaucoup, qu'elle soit différente, qu'elle parte loin, qu'elle, en fait, qu'elle nous défende dans d'autres pays en fait. Donc, c'est ça. Sabrina, et ma question curiosité kaka. Obandi. Sabrina, ça l'a la vie? Ah, je suis commerçante. Commerçante. Oui, je suis dans la vente de vêtements, parfums, chaussures, des fois aussi dans les voitures. Donc, je suis un peu partout. Ah, ok. Sikoyo na bandeko baotala yo partout na monde entier, et soki eza na mposa barejoindre yo par rapport ya cop oyo osalaka, bakozwa yo na moyen nini? Yaki numéro ya téléphone yo boye? On peut Mais ça passer déjà par vente. Grâce. Par Grâce. Ouais. Mais ça peut ezofaire partie na promotion na yo ya mosala. Oui, je sais, ça fait partie de ma promotion. Mais. De va passer par Grâce alors. Ouais, c'est mieux de passer par Grâce. Ah. Et grâce, à partir de Grâce, on pourrait Bah, dire. je- Ouais. Ok, moi des personnes baotala soko dédicace bango nayebi te so baali. Non, je dédicace que ma mère Virginie Domba. Et en fait, toute la famille Domba. Et tout, je vous aime beaucoup. C'est un peu ça. Papa, papa mpe topesi yo mbote na part ya ezosekisa bino kwa nini? Kesi papa. Ah, Nzambe. Ocomprendre tala famille Omankoy, en tout cas famille Omankoy, en tout cas baosalanga bakisoko kisoko makasi. Ben, au revoir, je vous laisse. Sabrina, nayebi ke prochaine émission nakozala na mposa tosolola mwa trop na retrouver bavaleur mo eza kati na Merci. esalanga kisoko. La Et lumière. voilà. Kisoko. Kisoko kisoko makasi. Et Grâce et to tosolola na yaya. Et sikoyo na oyo nyonso to grande sœur toloba, j'espère ke eza bongo te, eza bongo bi eza bongo te ke oza soki impoli oza nango te, ozalaki timide mobanda okota monde entier tokoma chaud. Nayebi te soki okoconfirme na bandeko baotala biso. Non, kokoma chaud na ndenge mabe te. Kokoma chaud, ça veut dire que naza koloba mingi te, nakoma koloba, tu vois, nakoma koloba. Siko nazala nde moto akanda mokuse, siko nazalaka motema moto moto. Donc so nazala soka nayoki eloko moko na nkombo na nga, donc nasilika mbango. Donc c'est ça wana vraiment ezalaka défaut nanga vraiment ya mwana. Ende alobi ke naza koloba te, oui, naza koloba te. Nga aza so na ye place boye na nde kobanda. En plus ti lelo mpe nazala nango. So remarque nga te na batournage, omona nazalaka na coin na nga, naloba vraiment ebele te. Omoi ke bato baya basolisa nga nde na oloba. Donc ezala nango na ndako nde boye, mwa ambiance kaka, nasekisa bango. Ouais, c'est ça. Et en tout cas, sœur na yo, namoni aza vraiment cool. Ouais, aza sœur cool aza makasi. Cool, okopera bien, hein? Très bien. Donc tokoma bacamarade parce que basi tozaka biso mibali na Kisasa na petit frère na biso wana. Donc c'est ça. Mais ndeni ye pembe, yo mwindu? Ya solo, ya pembe, nga mwindu te. Nga mo kaka te, nga mo mafuta nakoma osalela, peut-être mafuta mpe elingi nga te. Nazala pembe, bato bayebi nga, bato batalaka bayebi ke nazalaka pembe. Bapembe bapakola te, pembe na biso eza normal. Famille. Ouais, ya olanda famille. Mama, papa? Bon, mama aza mwindu, aza mwindu vraiment ya bamwindu te. Papa nde azali mwa teint clair. Ouais. Osala bino eza biso soko. kisoko. Eza biso kisoko, kisoko makasi. Et grâce dans à tout à l'heure nasololaki na mwana. Et lelo soki oyoki Joyce oyo ayo embrasse monde ya théâtre, mpona yo esalo ndenge? Te, mpo na nga na olingango te. Olingango te koma? Na olingango nano te, parce que vu que baréalité mosusu oyo nga mo mama na yo omona. Mais tellement nalinga mosala yango, en plus namipesa badiscipline nde naza oyo naza lelo. Donc nakiye sikoyo na olingango te, tu vois. Oui, na olingango yango te, parce que toomona mambo ebele. Mwana omona mwana moke, bamoni boyaka kokola, komi ne mibali ya ya bamama. Ya baya na biso, ya bamama na biso. Nga na olinga yango te, parce que aolinga mpe na kosala théâtre te, parce que aza base ne vraiment eza nde bale na ye. Bale. Donc ye alingi bale makasi. Eh, ye vraiment métier ne yango wana deya namona déjà te, ye bale. Oui, c'est ça. Et lelo oyo, grâce ofandaka mpe na TV, otala bana baleki bazoya, bana baoya, bamosusu baojoue mpe na bameme teni oka bino bojouaka. Hein? Sikoyo grâce mpe laka afandaka, atalaka bango, est ce que abilobelaka mpe nini na kati na ye? Grâce na omona bagénération ya bana oyo bazoya, bazolata mpe ka ndenge mo nde bino bolataka, grâce il faut asala analyse deux fois, aloba, koloba nini na bana wana? Non, kolata eza nango mabe te, koya mpe eza nango mabe te. Le mal kaka eza ke yaka nde mosala ngo na ndenge ya bien, koyaka te, parce que lelo ebele ebele mpe ya bafanatike bango olobaka ke non, eh, bango bayaka kaka koluka mibali ya poto. Non, toyaka koluka mibali ya poto te, parce que a mpe na Kisasa eza ya mibali oyo baleki mibali ya poto baza. Eh, donc kuna mpe eza mibali ta mosusu baleki awa baza. Donc biso toyaka koluka mibali ya poto te, toyelaka nde mosala na biso. Parce que baoyo mpe baoyelaka yango bazali bango nde babebisi baréputation na biso. Lelo ekomi ke bafille ya théâtre, bafille ya théâtre, bato babebisi yango baza na bango, tu vois. Donc mpo na nga, bato baleki, obenga bango baleki, baleki oyo baoya lelo, en tout cas conseil gratuit vraiment napesa bango, basala mosala na bango kaka bien. Donc bien kaka, baya nango na ndenge ya mobulu te, parce que théâtre so ye nango na ndenge ya melenge, osila noki. Donc so ye nango na ndenge ya bien, omonaki obanda okende, obanda okende ti obala, po komi na ndako na libala, ozwana mpe problème nango. Donc c'est ça. Et affaire sokola nde toomona lelo, bafille ya théâtre bazoki kosokolaka bango bazwa succès, baoki kosokolaka bango mpo bazwa mibala kafu, bajeep, banini. Est ce que grâce akozala mpe d'accord na makambo ya sokola? Nakoki ozala d'accord nango te, parce que nasokola deya mai. Kosokola yango ndeti nini? Mpona Basokola mai kaka lupemba. Mpona succès, eh, laloba laloba nde libala na boye solo. Oyo ezalaka important mpa na nga nde nasala théâtre na nga, nayebi ke so najoue na bagrand to bagrande, so natali ata na commentaire, namoni ata grâce, esalaka nga da bien, parce que eza eloko moko ya liseki te. Ojoue ta mosu na bagrand moko boye, mais batangi mpe kombono na commentaire, epesamela moto nyonso te. Donc oyo yango ezala important. Yango namoni ke na joue, nakoti mpe na commentaire, namoni grâce moko boye na te. C'est que quelque part mpe naa na bato oyo balandaka. Sikoyo oyebisanga na ndali na bato balandanga, navandi mpe boye, ntango mosusu babenga grâce ke na wester tomo 500, grâce kende mo boye, esala boye, eza kutu ka naturel ka boye, ka nake nanga prière nanga nasambeli. Sikoyo oyebisanga ere nokende basokola nga yango, ememelanga eswani barelation mata to ndenge Ya succès. Bamibala kafu. Eh, ngai nde nabo nalinga na ngai eloko eyaka nango malemi malembe. Omoni Nzambe, Nzambe apesaka eloko moko, apesaka ya ye eyaka malemi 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 malemi. Oyo nzembo na biso epa Koffi aloba verité eyaka na escalier. Eh, baloba kutu- Lokuta eyaka na escalier. Lokuta Eyaka na lokuta ascenseur, eyaka na vérité na ascenseur, escalier de voilà, donc c'est ça. Donc ngai nalinga bongo, yango nalingi ya malemi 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 malemi, omona na ozala kaka parce que oyo baosokola bango papa, so otali bango mwaka baoreli lisusu te, baza na bango lisusu te, bakoma oforce. Ko ngai nalinga oforce te, ngai nalinga osala mosala na ngai naturel. Nayebi ke na grâce nalomoki na ntongo, so nayebi ke jour na ngai tournage, naa na huile d'olive na ngai, pasteur na ngai asambelela yango, namipakoli huile d'olive na ngai, na prie nga moko ere tokóma mpe na lia tournage, topriaka lisusu, tu vois. Donc c'est ça, kisi eza yango vraiment na important moko te kosimba kisi kaka mpona théâtre, non non. Sa mosala na yo, soki osala noka mosala no bien, bato baoluko, bato baobengo, ozala aimé, ozala sollicité, donc c'est ça. Et voilà, oza sollicité. Et bandeko, boyede biso na musique ya, s'il vous plaît. Musique ezokóma mpena boye, bandeko na ngai, esala biso mwa bien banini. Et est ce que totolanda yo ndenge otoloba, eza mpe na bato mosusu, est ce que oyebi ke na monde ya art na bino lelo kisi eza koexiste? Est ce que Grâce mpe andimelaka kisi? Te, wana eza te. Nga mpe nakutana bato yango te. Yo kasi moto so aza na kisi, so tata nga nde nafandi liboso na na kisi na yo, ayebisi na na kisi, etali ka ye mona bakisi. Donc chez Grâce, kisi existaka te na art? Elo te, prière, Nzambe eleka makambo. Nzambe mokonzi. Nzambe nde mokonzi. Sikoyo Grâce, nde boyaka banzonzingi bongo, ye tourna babi Grâce aojoue e oza ojoua no polyvalent. Oui. Donc nyonso bapesa yo. Ajoue na nga. Mais oza na rôle no oyo ezalaka biso apesi yo vraiment, osantaka kofani mpenza na po na yo? Bon, nakoloba ndenge namona nyonso kaka navandaka, so otinga mawa na omona kaka naojoue nanga bien so, mais tellement sikoyo ekomi keno bakomotianga sikoyo barole ya mwa mitu likolo likolo trop, donc nakomomona sikoyo nakomopréféré mingi ka yango, parce que bato komosanga te eloko obimeli mpo ofandelaka wana. Mais ye nga alinga mpe yango, bajoue singa mpe mwana mawa yango kojoue boye, yango joue sikoyo nayebi te, nakomona kosenga yango abi Nzambe okoki otianga ata mwana mawa te vraiment. E na bandeko na mibali mpe waka barelation bien na bango? Na théâtre? Na théâtre, bandeko na mibali. Bango nyonso oyo nayebi, bango nyonso. Neti banani oyo ozalaka na bango bien, soki ofandi lobi bobenganaka, bosololaka? Fache dia nazala. Fache Kalombo. Raïs nazala bien. Raïs. Ada nazala bien. Kabanda nazala bien. Oyo nayebi na bagénération bahero nazala bien. Bon, sikoyo lelo soki neti appel ne ye neti ya groupe neti ya Ada bongo ke Grâce yaka otravaillaka, ezala yango epasable? Naleka da na manoir de Star. Oyepokende na manoir? Oui, nazala wana na travailla ba Alolongwe nango? Bon, nalongwaki te, tellement esalaki na voyage, nayaki nasali soki 4 séances à rep, parce que Ada aza déjà lokolo lia ya Mike la Duchesse, donc ye da soki opesa réponse naomimonaka naza na les artistes. Donc ere ye osalaki no fallait osomba babiloko nanga oteka, fallait na voyage, parce que esalaki moyen nayaka barep eza te, parce que nazalaki na voyage. Ere na ye mpe na bandi su koteka, etombaki ke décembre, donc nazalaki vraiment su na temps te ya oyaka barep. Ale ye osalaki bayo olongola Limete, place bazala répété, place nde bayo okoma kuna, nayebeli na ngai te nde mona. Bolukaki ata kobenga Ada to aza? Non, tobengana na biso déjà. Totuna ye baadresse. Oui, tobengana, tosona WhatsApp, ayaki oyesanga kende baorépété côté na ye na ya Katavuku. Oui, mais nazwaki nde temps okende te, parce que koteka yo oyebi kaka so otindeli baya misala, omona oyo okuta nde bana so yo moko oza omo te, obenga mwa bato mpe bayo talatala. Ekozala mpe badifficulté te kosangisa de misala à la fois, oza na oza na tournage ya bathéâtre, efondani ya su makambo ya mosala na privé, ekozala bino baproblème te? Te, ekozala nango te. Ndeti nga nazala so nayebi ke jour wana eza jour ya tournage, naye kaka tosali bacalcul nanga na ntongo, uta to nayebi ke naza tournage lobi, nasali bacalcul lelo, esili, natikeli moto atekaka, nga nake na bango. So nauti tournage ava kanga, soit aye na ndako, soit azelaka. Eza nango problème parce que yo oyebi bathéâtre, soki ofandaka ozela théâtre, oliaka na théâtre, yango omona lelo bato baodoka, tu vois. Donc faut yo moko oluka koyebi ke naza oyo yanga ere baotindelanga mpe econtribue. Donc bwana nde conscience ke théâtre ngo kosala yango kaka mpona métier na bino kaka, mais c'est na sur le plan l'argent, on dirait. Non, bathéâtre, bapapa na biso na bavie na biso baloba yango, théâtre ya kala eza ya lelo te. Lelo tokomomona kaka no bamona kaka grâce toza na scène, grâce aomonana na bafilm, mais na ntango so na bango bacachet banini, donc eza te. Alors notika mosala nanga te mpona bacachet tozozwana. Non, tovivre mpe kaka bien, bafani na biso balinga biso, basunga biso mpe kaka. Donc c'est ça, eza biso bien, nzambe asunga moke. Moke. Nzambe aso moke moke, male maleme. Tokokende so déjà na shit ya émission na biso e tosololaki na yo, obaki oza marié te, mais oza na fiancé. Fiancé mpe non te, parce que fiancé fala ezanga bale, mais naza quand même. Ah, oza occupé, aza occupé, aza na bafiancé te. Ofiancé po totsa mwelo omona. Mwelo mo boye wana etomboka mo poto. Mais osepelaka no mpe lobi obala na yo? Obligé, obligé, nazali ya mosi libala. Ozalaki tana libala? Nazali ya mosi libala, nabota mwana ngai mpo papa na ye na tozali bien, mais après ya kosimba te, kaka nde ezala mwana mwana. Panzana. Panzana. Wana au moment ozalaki na théâtre, bien avant? Na wana natikaka moko théâtre parce que apekisanga théâtre, natikaki. Esala etongo bato bazala mona ngai liso te, alingi esu te nasala théâtre ya mambo esimbi nango te, ti nazongeli mosala nanga. Soki mosala mosuku ayene. Mosuku. Wa bino bafi ya théâtre bakati kotiaka. Film lisusu abi e mama yo te, nga bi bon. Okutenga mosala nanga, oke na yo, parce que ngai eza mosala na nga, na incarne rôle na nga. Yo siko omoni nga balongoli nga bilamba te, omoni nga natikali bolumbu te devant public to devant bafan. Yo obengaka bango: "O mama, biloko ya mikusi boye ndenge nini? Oza esu mwasi nanga te." Obengaka: "Oh non papa, mais je m'en fous, moi." Ah, mais si je m'en fous. Bamenaka bino videre. Eh papa, yo yokuti na mosala e olingi opekisa mwana bato mosala na ye, mais faut nazala na assurance moko boye, nayebi ke te mobali nanga apekisinga mosala oyo, oyo ya ye yango oyo. Sikoyo société na apesi nga yango oyo, mama, société no yango ovanda, société yana boma mosani motika otongi nga te lo moko tata ata mbongo te, nakende lufu opesi te. Ntango yango kaka tika théâtre, toza na gentil. Wana esimba. Esimba te papa, po ere nde naza botanti eza mpona bafani nanga te. Grâce star moko, grâce keni bomo ozwa mwa t-shirt, soki oyebisanga ere yo otikisinga eloko ngo yaya, nazelaka ya yo ya bino mpe ezalaka le 5, bafuta bino ka le 5, ata yo moko. Bafuta yango le 5, mais baka apprécie yango. Ata yo mo papa, parce que navandaka de 5 ti le 5, nazwi so mbongo, ata yo. Ah, mais déjà félicitations yo limo tobota na yo déjà po lelo ezopose baproblème ya bandeko na bino bathéâtre. Oyebi basere na bino mosusu, baya baleki na bino mosusu, lelo base retrouve nil e po. Ndenge na photo na nga oyo mama biso aloba, ata lelo okufi, nayebi ke photo no aza, photo na ngai wana ezali. Esalaka bien bokola na Joyce. Esalaka bien makasi. C'est bon, donc déjà Kumalo, Kumalo ça biso déjà mwa signe kuna na réalisation ebendela so sikoyo grâce. Alobaki te aba yaya. Bendela so grâce, grâce. Ah, grand frère okota no mpe déjà soki tokozwa ata mwa deux questions, ekosala mwa bien. Ah, ezali te. Te, eza nango autre vie te, yaka no, eza nango problème te. Yaka wano bien, yaka no bien. Grand frère Grâce Pako aye, tozwa ata mwa deux mots. Grand frère kota na yo, grand frère Grâce yaka na yo déjà, yaka na yo, tozwa ata mwa grâce pusana moke. Babi yaka no mpena fanda, babi lelo émission ya grâce eza na basurprise, donc tokotala grâce télé réalité kasi. Donc oui, famille vraiment. Donc et grand frère, bonsoir. Bonsoir, bonsoir. Et bandeko baotala bio en direct ya Naomi Barcelone TV et okoki kose présenter, bayeba yo. Oui, Mike Kabulo. Mike Kabulo, mwa volume, hein? Ouais, Mike Kabulo, le manager. Le manager. Oza ndenge nini na Grâce? Donc ye moto alandi ngai. Ye moto alandi yo. Ah. Akosi. Akosi. Ah, ah. Ah, grand frère, akosi Akosi. Ayebi te ke Christelle auti na koloba. Danga toloba. Ah, auti koloba. Bakati ngai, bakati ngai. Bakati ngai. Bakati. Nga nazali na katikati wana mpo ya ye. Ah, na bakati yo. Vous comprendre, ye akotani na mosala théâtre. Ah, donc vous comprendre, toza bina en famille et grand frère obi kombo lisusu nani? Mike. Mike, Mike le Abolo. manager. Et le manager, tu es kotala Christelle et tu otala pardon. La Grâce. lio la moyo sepela ya na ngai. Ta makambo akoma Christelle etikali na monoko fort. Donc, et tu otala Grâce et tolingaki nde tokutani mpe tosolola na ataki yaya. Et grâce aza leki na bino, toyebi bien bato nyonso tuna totuna question mpe apa Christelle. Et yo ataki mobali, biso nyonso mpe toyebi nde baminimiza mosala théâtre, mosala bandumba, mosala baillettré. Et comment bino famille respectueux boye bondima komona leki na bino Grâce à embrasser monde ya théâtre, esala bino ndenge nini? Ouais, premièrement, d'abord, topesi Nzambe merci parce que ye nde apesa mayele wana yango ya kosala lelo. Ouais, mingimingi nde bato bana koloba keno eza mosala moko boye ya baillettré banini, mais c'est biso na koloba vérité, c'est par ye nde tokocomprendre keno mosala oyo ezaka mosala ya baillettré te. Même bato batangi ti tomona balicencié ndeti ye sisi classe na ye nde abebisi lelo na théâtre. Donc mosala ozosala, osalango avec amour, avec intelligence. Donc bao bazwa yango mpo eza mosala moko ya baillettré ya badeluka na mikosa, eza mosala moko vraiment ya mayele. Otomona lelo baoyo banégligeaka neti baacteur mosusu, lelo baza bapatron grâce ya mosala oyo. Donc pourquoi komona yango mosala moko ok, eza mosala moko. Donc mpo ozala acteur, fo ozala no mayele. Ozala acteur, fo ozala no mayele. Voilà quoi. Et kozala acteur, kozala mayele. Et bofandaka na Grâce ndenge nini? Aza ase comportaka ndenge nini na famille na bino? Ouais, ma famille vraiment se comporte bien, baleki nyonso se comportaka. Et donc azotala yo, bendelanga le manager. Et Grâce aotala yo, s'il faut oconseiller Grâce, okoloba na Grâce nini? Ouais, si faut kopesa conseil, obana mwa makasi. Ouais, ouais, s'il faut kopesa conseil, vraiment naosengi atika nano nzala Nzambe te, Nzambe ya liboso. Donc na nyonso asala po te toujours Nzambe ya liboso et après aza toujours na amour ya travail na ndenge akontinuaka malgré début ekofinga ezangaka te. Bango bacolaka, bango mpe bapesaki chance te bazali, mais ye atalaka nyonso wana te. Yo objectif te eza mosala, donc mosala na yo liboso. Ok so. Voilà, donc toujours aza toujours na amour ya travail na ye. Donc ndenge kaka azalaka, change te. Donc toyebi déjà likolo. Donc achange te, azalaka nde biso na famille toyebi na bacamarade toyebi oyo ndenge na. Merci beaucoup, grand frère. Nasepeli komona yo, nayebi ke eza malbise mbasi. Merci beaucoup. Ok, merci beaucoup. Et tozongi na Grâce. Et Grâce, otoyoka conseil grand frère aotopesa yo. Et s'il faut osala bien, ebi o grand frère alobi so akosi? Te, akosi na ye te, alobi mamamba solo. Po retenir conseil. Ouais, bayebi ke nyonso nasalaka, nakendanga epa pasteur na nga. Ngai avant nakende na tournage, ata naoke tournage, nabengaki papa, sambela na telefone, parce que monde na biso mobulu. Donc monde oyo, soza ya kisi, eza na kisi ya makasi, so oza na Nzambe, eza mpe na Nzambe ya makasi. Donc sanga maza so naoya tournage, namipoti huile d'olive na ngai, nabengi pasteur na nga: "Papa, naoke prière e naokende tournage." Donc omona tosambeli nyonso na telefone, ake na ngai. Voilà, kumalo obendelanga sikoyo Grâce ye moko. Grâce, tokomi na rubrique na soki ozalaka nango awa. A sikoyo asko Omankoy oyo azalaka fanatique ya Grâce azopesa sikoyo Grâce conseil, parce que aluka Grâce na ndenge nyonso, asepela na yo, aluka yo lelo, sikoyo akutela na yo nde awapesa sikoyo conseil. A Omankoy apesa Grâce sikoyo conseil. Kasi Omankoy ombekanga moko. Ah, sikoyo aza fanatique ya Grâce. Omankoy sikoyo fanatique ya Grâce nde apesa Grâce conseil. Ok, Grâce, je me présente, moi c'est Omonkoy. Vraiment, nasepela na mosala yo. Justement, conseil ya mokie kaka na ngai napesa yo. Donc ezalaka yo kanda ozalaka, ezalaka bongo, kochange na yo te. Ata bato bafingi yo, mosala nyonso bato bafingaka kaka, mosala nyonso bato bakritikaka. Donc lokola ozosala mosala na yo bien ka bango mo bakoma bafani na yo. Donc c'est ça, prière ebele, surtout Nzambe vraiment kobosana ye te. Donc tambola vraiment boye, ezala vraiment bien, mibali ya bato te. Donc c'est ça. Et voilà, et ozolanda Omankoy otopesa Grâce conseil. Et Grâce, tokomi na biso na suka. Et moi, mot de la fin, bikeke dédicace na bandeko balandi biso. Ok, mot de la fin na nga kaka eza merci no na bafani na nga oyo basali ke koluka ngai. Vraiment napesi bino nyonso mbote, bana membre nyonso tu ya Naomi Barcelone, napesi bino bambote. Bos'abonner massivement na Naomi Barcelone, bozala dosi te. Bambote na ngai liboso napesi nano premièrement na tata Nzambe oyo asali ke tomona na boye, apesi biso mpe mofele, napesi ye ba merci ebele. Napesi mbote na nga na bamaman chéri, mama abotela bino mwasi kitoko, Marie-France Mbongo Mawete na Saint-Denis na France, je te salue maman. Mon frère nanga pasteur, hein, parce que babi biso toza la famille chrétienne, donc c'est ça. Mon frère nanga za pasteur Andy, na pesi yo bambote, ye alinga mingi babengi Apostolo Daniel. Donc je te salue yaya, Alain Mambenga, je te salue. Claudine Mokoy, je te salue. Napesi bambote na ngai na Goldi je M29, napesi yo bambote ebele. Na vie na ngai Moïse Kambudi, je te salue. Lukele, eh, pardon, toke na biso ya nango eleka nango, toke na biso. Nzambe mabanga nde bato bakimaka. Lokele moko na kati ya Canada, Eugène Lukunde, je te salue. Sans oublier naposani zombe na ngai nani lisusu, nzela na toke na biso. Donc voilà, bocomprendre, hein? Ok, nga na ramasse na nga po oyo de temps yo oraisonner no déjà bato na yo. Et nga déjà merci beaucoup na bandeko tu bolandaki émission na bino kitoko, télé réalité na bino, oyo toyaki kozwa ndeko na biso Grâce e tosoli na ye, tobeti nyonso ya ye ya vie, bomoni mpe famille na ye. Donc tofingi te, po biso ofingaka moto te na kinga kati. E mpo na nga napesi déjà mbote ebele na Mombos RK Muchanga Champions League et puis na Naomi Barcelone, napesi bambote. Mama Elonga, bambote no yango wana. Je te salue aussi. Pasteur producteur. Voilà, RK, napesi bambote. Et puis pasteur Enoch Kalombo, topesi bambote ebele, bambote ebele na mama Fifi Lokula na kati ya Bobini, et puis mama ni mama na Jérémi, bambote no yango wana. Jivachine to ya le père de jumeaux, topesi bambote na mama Fadi Boutique ya Dima, la mère de l'Éternel. Topesi bambote ebele na prophète Liembala, bambote no yango wana. Clave Maleba, grand jogo, Yannick Makia, multimillionnaire. Grâce, continue na yo, continue na yo déjà donc. Ok, je salue Louison Ikofo, je te salue mon vieux, sans oublier Junior. Louison Ikofo, ya Louison Ikofo. Moi, vieux na ngai. Ah, Louison Ikofo, je te salue, sans oublier mon vieux Junior Mundele, les cordons Babi Fondation Funande Makambo, Junior Mundele, donc je te salue aussi. Baoya, baoya, baoya. Oya nga napesi mbote na ya Papi le Roi, formule ya suka, carte limité, babi Junior Mosuku prêtre, bambote no yango wana. Et puis José Ndombele Showman, bambote na bino yango wana. Et puis mbote ebele na maître Blaise Bekwa, babi coach olympique, bambote no yango wana. Et puis Zola de la Cruz Riel, bambote no yango wana. Basponsor ya chaîne na biso, bango wana nga napesi bambote. Et puis bokontinue toujours skis kokomela biso. Korani Likiambi, napesi bambote. Kosikiambi, papa Kakaru Kiambi, bino nyonso tu napesi bino bambote ebele. Bafanatike tu bolingaka Lalu Maleba. Je salue Johnny Ikonde, futur député à Bumbu, donc je te salue mon vieux. Vraiment, bafinganga te, pardon, bofinganga te, botenir nga Bokoma rigueur te. Kaka. Bokoma eza bien, baremarque na bino esanga vraiment bien, parce que nayebi ke ebele balingaka kovanda na mpona kofinga. Donc bofinga te, place ya kofinga tielaka nga remarque, ekomela nga, esanga vraiment bien. Bafani nyonso tu ya Barcelone, nalinga bino ya mingi, na baoyo balinganga, na baoyo balinganga te, nga alela bino ya trop. Donc je vous love, sans oublier mon bébé Joyce Lusala. Joyce, nga mpe napesi ye bambote, bébé na biso kitoko Joyce. Alvin Baketa. Alvin, topesi nga mbote. Et puis Exaucé mpe topesi yo bambote Exaucé. ebele. Et puis mama na biso mpe Christin, topesi yo bambote ebele. Vraiment. Napesi mbote na Denise Ngadi, Denise Ngadi, babi fille mwaka na Paris, napesi yo bambote ebele. Jessica Princesse na kati ya Bruxelles, napesi yo bambote, na Belgique plutôt, napesi yo bambote ebele. Napesi bambote na Rebecca, napesi bambote ebele na bandeko tutu bolingaka Lalu la bière, Lalu Maleba ya bino yango wana. Bozala David Eloin, mon président, voilà, Justine Mata, napesi yo bambote ebele ebele. Donc babino nyonso tu. Biso topesi merci beaucoup na Grâce ndenge ondima ko korépondre na invitation na biso. Ouais, Kumalo babi ye, Kumalo les jeunes cam, donc ye ye bina mosala caméra ye bilongo vraiment bien. Donc babino tunga na bino, tomonani à la prochaine. Et ah, siko toke nde totelema bina droit, toke elia bomona siko séance à table nde tolia bani, tolia makiasi eza so bisoko. Donc totelema na biso et tosisi na biso semaine ya lelo et donc voilà quoi. Barcelone TV, vas-y. Papa, papa, maman, étudiant na ba professeur.